Hallelujah. Shalom, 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 shalom. Nzamba monabino, shalom, shalom. Nzamba pambolabino. Merci Kokota, merci. Merci Nayo, champion. Nzamba monayo, nzamba monayo. Shalom, shalom, nakomona Yesu. Meo binasa. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Glory to God, glory to God. Shalom, shalom na bandeko nyonso o bazwanda biso na moma oyo. Shalom, shalom na bino tika ete Nzambe akumisama. Merci na ba oyo nyonso bazwi temps ya kolanda biso na moma oyo. Soyez bienvenus na bino nyonso. Na kosenga vraiment beau share, beau partager na moment oyo. Soki beau partager aux amalamu. Kolinga te yo moko kota na kati ya live na biso o ezali ya lelo. I am Sister Fatu Penepenanga ezali Pastor Bridget Teka o ezali founder of Tabernacle International Ministry of Deliverance. Yango tozo pesa bino kaka tamuke après to banda mbala moko na émission na biso to banda mbala moko na service na biso ya lelo na ko bana batu nyonso. Happy Passover na bino nyonso, happy Pâques na bino, bonne fête ya Pâques ya bandeko nyonso o bazonda biso na moment oyo. Vraiment nayebi ke ezali moment moko kitoko o Nzamba pesi occasion po ete tokabola pe tokanisa mwana Nzambe tokanisa bolambo Nzamba salaki na kobatela biso ya kobimisa biso na kati ya bolumbu. Nzambe oyo asalaki ya bikamwa oyo azo continuer toujours kosala na bavi na biso. Ezali moment moko vraiment ya malamu, ezali moment ya communion yango vraiment esengeli vraiment tokanisa Nzambe na moment oyo, esengeli vraiment tokanisa bolambo ya Nzambe, esengeli vraiment tokanisa oyo nyonso ya salaki euta na tango ya bakoko na biso na batango ya Israel na tango ya Abraham soto zongi susu sima oyo nyonso Nzambe asali na ndenge ya tindeli biso Yesu Kristo aye Nzambe ye moko abotami na kati ya moto aye kokufela biso
po ete toza bomoi ya seko yango moment oyo eza moment na yo mo Kristo moment oyo eza moment na yo mwana na Nzambe moment oyo eza moment na yo oyo Yesu akufela bato Yesu akufela moment ya kocélébrer ya moment oyo vraiment tokumisi Nzambe. Partagez vidéo tshela biso like wana ekozala malamu nazomona wana toza na champion René Lukeba na Nzambe apambola yo tozali wana lisusu na Gabriel. God bless you for joining us in this moment. Vraiment Nzambe akumisama. Partagez vidéo tindango na ba groupe tindango na ba page talisa bandeko ke tozali live na moment oyo na ebike maloba kitoko ezali awa oyo tokokabola elongo na pasteur Brigitte Teka maloba kitoko Nzamba pesi biso po abongisi po na yo nanga yango kolinga te yo moko oyo kango ndeko ndenge na wuti koloba na se présenter les sous nga nazali sister Fatou Penepenanga Pastor Brigitte Teka. Pastor Brigitte Teka azali founder to visionnaire ya Église Tabernacle International. Tozaka na kati ya Londres na seed ya Londres pona kozala really precise. Tozaka na kati ya South London. Pona kokoma kuna tolobaka mingi Victoria line to Victoria. Neti na moment oyo tozali awa tozana place moko Nzamba invité biso na Victoria. Donc Victoria line to Victoria bus 44 T na Battersea Park Road. Eza vraiment place ya ko bungate, eza vraiment place moko ezali vraiment easy, ezali simple pour na ko rejoindre bisika église ezali. Kuna to sanganaka chaque dimanche à partir ya 15h30 ti na 18h. Neti dimanche oyo tozali vraiment na fête ya kitoko en tout cas na kosenga vraiment kozanga te tozali vraiment na fête ya kitoko, fête ya Pâques, fête ya Passover en tout cas vraiment vraiment occasion wana oya o célébrer na biso to célébrer Jésus to célébrer résurrection na ye to célébrer gloire na ye to célébrer oyo nyonso Nzamba zo sala ko na biso shalom deko na biso nazomona wana na pesa moi musika mena ko sala effort parents français Nzamba pambola yo na ko join biso na moment oyo merci na ko senga vraiment tango zokota partager vidéo talisa bandeko ke tozali live moment oyo kaka tozosa tosola poto pesa bino moi temps ya ko partager et kozala vraiment malamu tikete lo kumu vraiment ezonga epa ya Nzambe nena wuti koloba chaque dimanche to sangana ka partir ya 15h30 dina 18h toza pena ba service mususu to salaka ya délivrance ndeko soko na besoin de délivrance please ko hesitate te ko yimate ko sentite les autres sentir quoi neti oya ko kanga mafunga mandeko lobiko ezana maboko na yo lobiko wana o Jésus Christ oya kufi de kulusa sekwi pona yo nanga alobai ke lobiko wana ezali ofele ezali wana pona yo yango please take this opportunity so vraiment opportunity oyo po ete oza vraiment délivrance na yo soki poza na besoin prière ba détail na biso nyonso eza na Facebook wana okoki ko benga biso tokozala vraiment na esengo ya koyamba yo tokozala vraiment na esengo ya ko partager sango malamu na yo tokozala vraiment na esengo ya kopesa yo ba directive ndenge nini okoki ko sala po ete o rejoindre biso na kati ya service ya délivrance tozaka pe na ba journée mususu to bukaka na ebike bandeko mususu ba peut fraka délivrance nezala privé eza vraiment occasion Nzamba pesi ndeko soki on a besoin ya service ya délivrance privé zala vraiment libre ya ko contacter biso tokozala vraiment wana pe tokozala ne sengo ya koyamba yo na ebike lo kumu ezali ya Nzambe ekozonga ka mobele pai na ye shalom de kona biso biti matumba Nzamba pambola yo na ndenge ozwi libako ya kolanda biso na journal lelo nazo senga kaka na bandeko nyonso to partager vidéo ekozala malamu oyebi parti ya ko évangéliser na yo eza pe na nzela ya ko partager tango ozo partager ozo ba ya solo ke maloba na Nzambe ezali oui pe amen donc oui amen eza ko accepter ke maloba na Nzambe ezali ya solo tango ozo partager wana ozo sala évangélisation ozo panza sango malamu bisika nyonso po ete mokile yeba ke Nzamba azali Nzambe eza kaka te yonde butote emote ya taka ofini kaka buto wana share wana oyebite via nani na moment oyo koki ko changer oyebite via nani okoki ko transformer na moment oyo oyebite via nani oyo zoli ko sala différence na moment oyo yango please share the video dalisa bandeko ke Pastor Brigitte azali live elongo na yo nanga na ebike lokumu ekouta epai na Nzambe nazongisi malobe pa musala Nzambe comme ça to banda prière
après nango tokobanda moko na service na biso ya today. Merci, merci Fatou. Amen. Nzamba Pambolo Nicole Belé, toleki ensemble été, mais lelo Nzamba pesi biso occasion ya fête ya Easter. Yes. On a fait Ya Easter Pâques, Easter Pâques, en tout cas na sengi ba bonne année kuna na bandako, ba bonne fête na bandako. Bonne fête. Easter, Nzambe apambola bino. Amen. En tout cas, Nzamba zo lokumu na kobondela. L'Éternel des armées, na sengi yo merci parce que vous allez Nzambe, pour tika la kaka Nzambe. Na sengi na yo merci na journée kitoko pesi biso ya Easter. Lokumu ezali ya yo pema sans oli. Na telemeli nguya nyonso ezali ya Satana, ya molili, ya ba démon, ya ba sorcier, ya ba vampire. Oyo confesser kombo na yote ezonga na ténèbres. Makila na ezinga biso, molimo mosanto akamba biso pe a diriger vie na biso. To bengani misala ya Satana, to bengani misala ya molili, to sengi molimo mosanto akamba penza a diriger. To ndisa biso elongo na mwana na nguya Saint-Esprit, na puissance ya Saint-Esprit, na bibundeli ya Saint-Esprit, tamba démon bazomona bazokima, tamba sorcier bazomona bazokima, tamba vampire bazomona bazokima. Na kombo ya tata pe ya mwana pe molimo mosanto au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Amen. Gloire à l'agneau. Glory to the mighty Amen. God. Glory to Adonai. Glory to Elohim. Ndeko nazomona bino bozali wana ndeko partager na ba groupe nyonso ekozala vraiment malamu na ebike Nzambe akosepela makasi. Tokumisi Nzambe na occasion o Nzambe apesi. Na ebike tozali awa pona ko célébrer Nzambe, tozali awa pona ko partager lisusu ndenge tozala toujours na mesano na pasteur Brigitte Teka. Amen. Mami pona kozwa kokena lombangu na ko tuna yo comment ozo sentir ndenge nini pona Pâques oyo ozo sentir ndenge nini depuis to bandi mbula oyo na service oza nango tu sens comment na gloire o Nzambe azopesa na musala azopesa pona nayebi ke na moment oyo vraiment tozali eloko liboso na moment oyo toana moment ya pasi yeah toana moment moko malamu te nazala hypocrite Yeah. naloba bosolo mpe bosolo Yeah. ngana kokoloba naza bien Yeah. mais kingani aza bien te Yeah. fulani azotungisama nani kuna azoyokwama mais le mosusu ngai nzambe aselinga grâce sikoyo yango na ye mpo nalakisa bato grâce wana toza na ntango ya pasi mais grâce ezali tona ntango binyoko taka baproblème mais nzambe akosala grâce na baoyo baondimi na ye Amen, amen. donc soki ondimeli okozala mpena malamu Amen. oyo nakokoloba na moment oyo yango wana Glory to God. Pona biloko moko eza vraiment très important no bike na temps oyo tozovivre nango makambo eza déjà mabe eza Malamu ebele eza te. tozomona guerre ezali na bamboka tozomona donc makambo ebele ekomi ya kochange donc bapri kutu na kati ya mokili emati mbongo ezozanga na nga kutu napesi yango na mokuse napesi yango kaka na mokuse na kati na mokuse mpona loba loke toa na moma malamu te Yeah. toa na moma moko vraiment tozala ekenge toyebi te ele mosu krista ozonga lobi ta mosu krista ozonga lelo toyebi te yango wana tobongisa mitema tozala mapre parce que mokili mpenza na moma oyo nyonso ebongwani nazosoma masolo mabe ekomi malamu malamu ekomi mabe soko ndenge nini mokristo na ntango oyo tozovivre nango ndenge ekomi mabe boye ndenge nini mokristo nayi vrema tosolola mpo eza vrema simple mpo bandeko bayeba kocomprendre eloko nini tozoloba awa ndenge nini mokristo na ntan oyo tozovivre nango ya mabe oyo akoki kose comporte akoki kosala nini mpo ete arate bolamu ya Nzambe te arate te ntango yesu akozala mpo na ntango ya lèvement arate yango te eloko nini oyo tosengeli tosala mpo tozala prêt. mami ya liboso nabandi na koyebisa oyo na mokanda ya Matthieu 24 Amen. Jésus avant kende ayebisaki bayekoli atikaki bayekoli maloba oyo naoloba lelo Amen. Matthieu chapitre 24 verset 1 Amen. alobi na biso boye bozala mpenza ekenge Amen. ekokoma na moma moko bapasi ekoya donc mokristo nazotalisa yo bapasi ekoya Amen. minyoko ekoya okomona nda pasi ekotina babiso basi bakisi donc soki oza na Nzambe te osimbi kisi donc yango Nzambe atinga na koprepare Ça c'est vrai. yango Nzambe atinga na kosono lelo donc pasi ekoya makasi miteme ekoya mabe jalousie ekoya makasi Ça, c'est vrai. sikoyo jalousie ekoya ndenge nini eza na mingi bakotambola na kobanga Nzambe te Nzambe abimaka ntina bango Oh. ozomona donc ese ebandi kutu il faut Nzambe afungola miso mpo omona ese ebandi Yeah. otala mpena moto atiki Nzambe Oh, olobi lo mot eza très important. Donc oyo babandaki na Nzambe baza susu na Nzambe. Jésus alobaki yango na Matthieu 24 Wow. alobi ekóma na ntango moko bato bakóma na nko bato bakóma motema mabe bato bakóma koyina ekokota tata na mwana bato bakoyokana te Donc mawe eza te. mawe eza lisusu te na ntango oyo mpenza nazoso ndeko soki Nzambe azosala bolamu le mosu koloba te fanda nie bomba makambo Nzambe azosalela yo Yeah. koloba na yo mpe koboma yo
et comme on m'a pourtant attendre mon malamu monter ko kasate que sur nzamba selo bolam fulana zo sepela kingana zo sepela te eza bongo te ozomona ya musko na ngi otoninga bi awa asa na position ni position ko sa na ngo zeli ko yamba yesu lokola kolope mobikisi parce que Jésus a lobaki na biso na mukabe Jean chapitre 14 alobi ke bomi tu misamate boko lia nini boko mela nini boko lata nini boko sala ndenge nini donc Jésus a préparé ki biso biso ba chrétien ke makambo nyoso tozomona ekoya papa c'est koya minyo ko koya makombe me koya mais yonanga to sala ekenge to sala ekenge po to ebi mokolote to ebi ngonga te to na moma moko mabe moma to komi nango na lobi do sata bimisi biloko ebele biloko ebele ko saba na nzambe po yemo ko pe nzambe alo Jésus lo baki mingi bakokosama ba chrétien mingi bakokweya pona nini po likola alingi mokili mingi alingi biloko mokili mingi alingi bisengo mingi alingi azwa mingi alingi atombwana alingi lokumu elati bato orgueil na kati ya bato ozosepela na lokumu okomona moto mpe azosepela mpe face ya likolo wana nde moto kosiso gwara nzambe lokumu oyo ozoluka wana nde kobebisa makambo na yo nzambe azosenga tozala ekenge biso bakretien tozala ekenge yango na koyebisa na mokuse mama chrétien azala ekenge nazobetela yango mpenza 7 avec décision toana moma mabe nazorepete toana moma mabe moma oyo diable afungoli biloko nyonso polele atalisi biloko nyonso polele donc eloko eza kobomba te donc na bana bakomi exposé na makambo sala choix lobi sala choix oponi ngai to oponi mungu na satana ezala nzela boni mibale nzela nini yo poni nzela nini yo poni nde tozosola sikoyo meme sister nde naosola sikoyo nzela nini yo poni nzela nini yo poni parce que mokili ekomi na suka miso baponi nzela ya satana donc distraction baponi mingi baponi nzela ya satana lelo mingi batiki nzambe ozomona mingi alingi kosambela te mingi alingi alobi akoma mutu vie apressée yango mingi bakokufa mpo nango yango ozotina mpe bato basimba bakisi yango mpe mingi bazosimba bakisi nalila kota lelo mpenza te mpo na kolakisa makambo nzambe alakisaki nga makambo nzambe alakisaki nga na mai na ebale basirene babimi donc mission na mai kuna epai ya ngani démon oyo ya mwasi ya sirene oyo babengi Léviathan bato misala mabe na mai babimi batindi bango mission ana mokili bakodétruire mibali mingi mpena bakodétruire bato balingi lokumu ça c'est vrai bakota na kati na yo oyo balingi donc oyo baza bowumba mbongo balingi mbongo mingi balingi donc masumu donc oyo bazokamaka na bisengo olingi bilamba lokola olingi bilamba koleka mpe bato nyonso okomi na koluwa yango yes mabe donc ntango nango yango oyo yo moto olingi kombo olingi okoma star oyebana diable atie biloko ya jeu mpo lokola yo olingi okoma star akoya kota na nzela na yo mpo yo olingi okoma star mpo mame distraction oyo ekomi makasi parce que nakomi omonake bato bakomi kosepela na mabe yes mabe ekomi malamu bato bazosala malamu bazolinga kopesa attention na bango kuna te bisika bomoni ke bato bazofingana bazosala mabe bato bazotia vraiment attention kuna parce que diable azovute bango eza ndenge wana voilà siko eloko nini tobazala ekenge toyebi mokolo te toyebi ngonga te alobaki tozala ekenge satan koya akokota na ndako ya basi ya zoba ezala mobali ezala nga mwasi toali basi ya Christ yes en tout cas vraiment mama lobi kitoko biso nyonso vraiment tozali basi ya Christ esengeli vraiment tozala ekenge shalom ndeko na biso sarateka shalom mama na biso mado kalema shalom bandeko nyonso bakoti na mama oyo please partager video kolinga te vraiment oyoka makambo ya kitoko tozoloba wa yo moko ekozala vraiment malamu soko partager bandeko mosusu mpe baza na courant oyo tozoloba awa eza très important eza vraiment message na temps oyo ezosunga biso tozala équipé, vraiment équipped. Donc vraiment equipped to be able to move forward. Et vous avez même la lampe soyez nanga ready, prêt. Alléluia. Si vous même pour la repose na susu pour na bi que tozana tamingité, na zo ke nango vraiment na lombango. Pour na bi ko za rendez-vous na makamba ko sa. Si ko na mama o elo konini vraiment ezozanga l'église. Sinon yo na bi ko za pasteur, oza visionnaire l'église. Elo konini ozo mona ezali ko zanga na kati ya bana nzambe na mokona lelo. Pour na bi ke après wana na kokota na ko expliquer biso na témoignage no pour na bi ke belé muso bazotala yo na mama oyo ba ebite oza nani kokota muke na témoignage na yo okoti pe muke na oyo nzamba lakisaki. Mais avant to koma kuna
eloko nini oyo ezozanga biso bana nzambe oyo ekoki koriske mpe ke tozala mpe bato oyo ntango élèvement eye mpe torate yango eloko nini ezozanga en tant qu'église ezozanga oyo bana nzambe bazosala ezozala donc ezopusa biso mosika na nzambe. En tout cas vraiment ezosenga formation. Voilà, il faut basali na nzambe batelema mpona koforme bajeune basali na nzambe batelema mpona koprépare bajeune évangile koteya sango malamu kofongola baje ebele kofongola makambo ebele ya mike mike kofongola net exemple groupe de prière ya bajeune babondela kofabrike biloko ya bajeune mpona nzela ya nzambe. Donc na nzela kofabrike babiloko wana baza koforme bajeune baza koprépare bajeune ke bozala okeba zala ekenge keba na biloko ya mokili ozomona bamatière neti bamatière 24 oyo bazoteya bajeune le tozokutana bazoyisa bango il faut keba toza na ntango malamu te toza na ntango moko toyebi mokolo te toyebi ngonga te il faut mpe tozala na bikefo na nkombo ya yesu kristo ezosenga basali na nzambe baprépare bajeune basala baconvention basala bacroisade basala baséminaire mpona koprépare ka bajeune oyo déjà baza déjà bandimi eloko nini bazozanga le mosusu eza prière nani opesa biso vraiment baexemple mama na prière te bazozanga na prière le mosusu baza le mosusu manque ya prière to le mosusu distraction mipesi na biloko mama na nzela ya formation wana ya baconvention ya bacroisade ya baséminaire basali na nzambe bakoprépare bajeune bandeko so bazala au courant bakozala au courant na kati ya maloba na nzambe bakoyeba ke toza na moma mabe toza na moma malamu te donc ezosenga ke ndenge omoni ténèbre préparer bato na bango oyo bakokota ngo na lifelo biso mpe ifo toprépare bino bajeune bolongwa na pongi botika kolala lero oyo toza na moma mabe lamuka na pongi zala moto akobondela yeba nzambe konéglige prière te jeune fille jeune garçon mobala libala aza na nzela konéglige te oyo nakoki koloba na moma oyo yango wana baséminaire baconvention les vraies conventions donc tofocalize mingi te mpo namoni naloba vérité bamessage ebele lelo ekomi focalize mingi okozwa boye mais milimo na biso bavi na biso oyo tozomene ezopesa nzambe lokumu te moye tozwa biloko wana oyo tozoluka te donc loboko na nzambe eza nango mokuse te mais masumu to vi oyo tozovivre nango ezokomisa makambo na nzambe mokuse. Il faut kotalisa bana nzambe il faut kotalisa bana nzambe na mokanda Isaïe 59 elobi ke soki yo nanga tokangami na masumu tikala koyeba ke tokopambwama te loboko na nzambe eza mokuse te mpona kobikisa mpe mpona kopesa mpe mpona kokangola yo mpe mpona kobalisa yo mpe mpona kopesa yo bafinance ozoluka eza mokuse te ozoyoka oyo ezokanga nzambe asala ezali masumu nzambe azosenga bajeune bayeba ye biso toyeba ye basali na nzambe bayeba ye na kati na solo bana na nzambe bayeba ye na kati na solo bato bayeba ye na kati na solo en général donc koyeba mpena krist aza nani batambolaka na krist ndenge nini bazalaka na krist ndenge nini soki lelo biso tozali boye soki tozali boye ezali mpo totambolaki na botosi ya maloba ya nzambe yango ti lelo tozosila te tozokontinue mpe tokosila te tokokufa na krist donc yango wana tozosala nzambe mpona nini mpo tolandi mokili te tolandi bisanga mokili te tolandi bambongo te mpo ekotikala mokanda ya sophonie chapitre 1 sophonie chapitre 1 elobi ke biloko nyonso ozomona soki totambola na nzambe na solo te ekotikala okotonga bandako mpe bolala nango te wana eza message na ngai nzambe apesaka nga bokotonga bandako bolala nango te botambola pena na solo bikende koyebisa bango atonga ndako me na krist ake musala mais aza na krist na nzambe na kata mipesa na oyo azomona mokilo aza na ndako libala na krist donc mwasi oyo ayebi nzambe mobali oyo ayebi nzambe nazo so vérité ata diable aye alonga bango te alonga bango te parce que bazosambela bango bakimaka epa ya krist soki bazwi problème bakimi epa ya krist makambo ekomeli bango bakei epa ya krist bitumba eye na kati ya mariage bakei epa ya krist po toza na moma malamu te naso bano moma toza nango ya très dangereuse donc moma oyo toza nango esengeli toza discrété toyebana ndenge nini ya kobuka mabolongo mpona ya koluka nzambe mpona nini omoni ndenge nzambe azosenga toteya bana na nzambe ya kristo ndenge mpe satan na monde ya ténèbre aprépare déjà namonaki yango nzambe alakisika na se ya ma baprépare déjà batindi basirene basirene bakitila mokili biloko mabe ekobima ebele keba eloko nyonso kolata na nzoto na yo osala mabondeli eloko nyonso kotia na nzoto na yo osala prière eloko eleki prière eza te ntango yo obondeli soki ezali ya mabe
Et au son malamu. Et au son malamu. Alléluia. Parce que toi, maman, au diable, atie penza biloko so na Angers afunguli biloko Angers atie biloko Angers yango atie ba mbongo to mama to na tango malamu te okomona ba ko depso banque ko benga yo depso mbongo ofele pesa ka lere mote belingi soka nde mbongo na te boma yo mbongo na te longola la présence en Zambie bali batal so bisengo potika Christ yango zala ekenge toyebi mokolo te toyebi mbonga te kolala te lamuka na pongi na bondeli yo masisa lamuka na pongi bamama bolamuka na pongi batata bolamuka na pongi ata pasi eyeli yo kotika Nzambe te ata baproblème ekomeli yo kima epai ya Yesu akosala yo bolamu mpona kokopesa yo yango vraiment olobi kitoko nayebi ke Yesu akosala bolamu soki omipesi mpa na ye makambo nyonso mosala Nzambe alobi awa ezali ya solo esengeli vraiment toza na miso ya kofungama parce que na ta oyo soki vraiment oza distrait okomemama na mopepe na distraction oyo ezoleka na mokili oyo mais esengeli ozala focaliser ocomprendre eloko nini oyo Nzambe alingi mpona vi na yo ocomprendre eloko nini oyo Nzambe alingi mpona bombo na yo po etoyeba ke orate gloire ya Nzambe te orate te ntango Yesu masi akozonga sikoyo napusa lisusu mame soki okoki kotalisa biso ministère na yo ebandaki quand pe mission on Nzambe apesi ezalaki ndenge nini ntango Nzambe apesi mission wana nalingi be motalisa vraiment bandeko po mosusu le musako kotala biso na moment oyo asoyeba yomba na liboso mpona kocomprendre pasteur Brigitte aza nani ebandaki wapi po ete azala pasteur Brigitte mama nazalaki na Congo na âge ya 18 ans amen nazalaki na Congo na âge ya 18 ans na ndako libala nafandaka na ndako libala wana nasila boti bino wana nasila botaki bino mokolo moko na frende apota lopango baye koteyanga sango malamu tozalaki mpona bagroupe ya bamoziki bagroupe ya moziki tokendaka tosepelaka na baninga mais mokolo moko na frende apota lopango nabimi na kati ya lopango nano ofutela natie kiti na libanda namoni bango basali na Nzambe baye koteyanga sango malamu babi Nzambe atindi bango epa na nga nabengani bango naboyi baye lisusu naboyi 3 fois ya troisième fois nde bazwaki nga nakila ngo na mokuse donc soki moto alingai yoka témoignage na nga akota na Facebook na nga akomona témoignage na nga nde napesa soki mpe moto azala besoin video abenga nga na kopesa ye video nasala ba DVD na kopesa yo napesaka ngo bato otala ngo na kina ya ndako na yo lolenge Nzambe abengelaki nga nde sikoyo ntango pasteur abandi koteya nga na boyi troisième fois na ndimi na troisième partie na ndimi ntango na ndimi na ndimi mbala batenga histoire ya Samaritain les beaux batenga histoire ya non batenga histoire mwasi ya Mosamalia Samaritain ke mwasi ya Mosamalia sikoto batenga histoire mwasi ya Mosamalia na yoki lo banzambe na ndimaki tango na ndimi parole de Dieu na tuli bango botengaka Bible wapi balakisi nga Bible sana église na zwaki Bible na kende ko so baptême ba passer ba bien il faut so baptême na suis baptême nayebi ke liboso bamonaki mpasi mpona kozwa nga yaki difficile mpo tana ta pena te yaona mpe ona mokuse soki alingi atala ngona molai akota na Facebook na nga aomona ngo batemokotina biso message tokotina ole mosu DVD tokoyeba ndenge nini okoki kosala po etomena bisika sikoyo ntango batei nga sango malamu bapesi nga baptême na ndimi Kriste mokolo bakoteli nga na mai na ndimaki Jésus Kriste lokola kote mobiki le bakoteli nga na mai nde nalobaki lobi namoni bango étoile euti na likolo eza koya ekomi pembeni na nga eye monene ebeti nga na elongi wana bapesi nga bateme na mai naoki Nzambe alobi naponi yo mwana na ngai ezaka lokuta te ezaka ya solo mbala moko babandi kokanga ngai nazwi molimo nazokweya na mai ya fleuve du Congo nazokweya bazokanga ngai mama ngai nde moto bakanga ngai baninga bakenda mpena malembe bazoleka na bako azwi bateme aleki mais tour na nga mama bakanga ngai kokanga bakanga omoni Nzambe soki aponi yo eza blaki te Nzambe soki apointe omisaki vi na yo kochange waki moyibi esili waki lokuta esili waki ndoki elongwe waki ndumba elongwe Jésus soki aponi yo so etili osaki ndumba okosi aponi yo te aponi yo te mama nakosoma basolo nde ntango Nzambe achange vi na nga bamemi na likolo kobanda mosala Nzambe yango wana nga nateya na groupe de prière na balabala tozoteya na groupe de prière bato babongo na mitema ngai naki parmi na ntango bakutino tokoteya na balabala évangile eyaki makasi na Congo
nazoyeba na ba 86 87 tina ba 90 ezaki likambo na Congo évangile ki makasi biso tokende na kokotela bandako ya bato nde tondimeli Yesu nazoka soni te nake koteya nazaki na vie ya malamu me nake koteya bafamile nanga bazobeta ngai bazopasola babible na ngai baotala nga siko bayebi kalo bavrai mama nanga atili baya nanga bapasoli bible nateya te nateya te komana na vie ya malamu na ye nateya mpo nangi na vie ya malamu ona koloba noza ya solo bato bana londres bayebi nga bana quartier nangi na vie ya malamu vie ya malamu mpena nozo bango siko ntango nzambe abengi yo ozwi déjà appel wana oyambi yango omoni makambo nzambe nyonso nzambe alakisaki yo na mosusu oyo na kosenga vraimen ndeko soki oza besoin ya témoignage wana tindele biso message benga biso na messenger na biso ntango tokosisa tokoyeba na kolakisa bisika ezali ntango omoni biloko wana nyonso esalaki ndenge nini oyo kokoma sikoyo na poto ntango okomi na poto awa mission na ekontinaki ndenge nini mbangu omoni le nayebi kisasa le nzambe abengi na balotela bagroupe de prière to bakaboli biso toteya te atina bambizi tokende koteya na bandako ya bato toteya mpenza évangile partout eyaki likambo ndako epeli moto mobali abengani ngai ndako ekomi mobulu parce que nandimi Yesu eyaki blaki te ndeko na bano nandimi Yesu wakalemeni nandeni okamusa ngai okalemeni ndeni yo ndimi Yesu wakalemeni yo ndimi Yesu otamala bandumba yo ndimi Yesu ozaka na kati ya groupe ya bato ya masumu me okamusa ngai nayebi yango moko te bandinga bakimakinga natikali nga moko eza blaki te eza blaki te nazoloba na yo tina komena moma moko nasenga ndenge nini nako nasala likambo mpo Yesu aboyanga nanu naloba te nanu naloba te naza makamebele naloba nanu te nake kotuna ndeko moko nasala ndenge nini mpo Yesu aboyanga abiso osalika lisumu ekobo Yesu aboya yo nalingi nangi nakomeka bolukuta Yesu aboyinga te Yesu akendi nga lisusu akangi ngai donc nga vraimen nazalaki likambo na bano eya blaki te Yesu abi na poni yo soki omei kosala mabe na oboma yo na lokolo mokili à partir ya Congo eumeli te toye poto tokomi na poto awa na poto linasa mpo na dévier Jonas ngai na tuna parce que moni ebele omoni tomonaka bato ebele omona abandaki na nzambe na kina so sala nzambe moto wana ezalaki omona ntango akatisi ngambo ye na le mosusu pays oyo toyebi ke pays ya mboka ya miliki tobengaka poto sikoyo ntango ye awa omona bato mosusu omona akomi distrait akomi kona ne bisengo ya bokili so mpo na yo ezalaki ndenge nini oye sikoyo na poto ntango oye na poto ezalaki ndenge nini expérience wana tika nano ba vérité ma fille nakomi na poto nakomi bandi tika na so anopolele ntango nakomi na poto nakomi na makambo nko nakomi nanga mpe moto mpe ya kosepela nanga mpe loyenge mais Kristo loko aponaki nga tala soki nzambe aponi yo okima te nzambe apambolo ndeko Isabelle okima te Kristo lokola aponaki nga nabinaki nabana koteka nanga babiloko nake na limboko okoma nango nini Italie nake nasomi bamarchandise nabandi koteka mpo na nini nakima Yesu Jonas nazokima melukuta loyenge nake nanga nasepela nanga elokuta naokaka nzambe azobela nga yo nakoboma yo ikosalela nga napona yo uta na libumu na mama yo kosalela nga nayi koteka biloko nyonso bayibi nga nzambe moto apermete moto namela nga mbongo mpo nazongela ye ndeko wana apesi nga mbongo moke marchandise ya mbongo epele ameli ngai mbongo nyonso apesi kaka mbongo moke kokweya mpe nyonso yango wana nakwei nayi kozonga na ndako nalingi koyoka te naotambolaka na desordre na militaire nabina kosala nanga bongai tika naloba na ndeko moko nzambe apengi nga bozaka ndenge moko tika oyoka nga lelo nalingi nasola na yo nalobaki nakoloba verité mpo boyoka nazokenda ngo maleme nakobimisaka maleme ti tokoma na suka awa na angleterre nakimi nabina koteya te nakoteya te okoteya te zela sikoyo mona makambo na kosala yo nazwi bible nabwaki awa na angleterre nabina koteya te nakenda nga nasepela na nga nabali kokima kosambela nabali kobosana kosambela yo osambeli te 2 jours 3 jours akalme amuta kokuta amuta lokuta oza lese te soki nzambe apointe omisapi oza na kimia te nalobi na yo nabina koteya te naosambela te nakomi nanga mpe nakoti nanga mpe place mpe tobina mpe na mobali nanga mpe tobina mpe na bafeti mpe tobina kaka ndenge yo obina tobina me nazokaka na kati na ngai yo longo awa
natindaki yo awa te natindaki yo te nazonga na ndako oyeli baseli banzembo ebimaka kibinda nkoi nzembo moko ebimaka kibinda nkoi sikoyo naki na kati ya feti ngaka pembe na bafle nzembo na matoi nake kolala kibinda nkoi donc olala te olesebile eza frais donc olala te nzambe alobelaka telema yo olingo tika nzelaka nabengaki yo mpo na nini nga nayebisaki yo bana na kongo na age ya 18 ans yo kosalela nga soko boyi kosala nga okokufa bandeko moto ekomosala nga pasi moto ekomosala nga pasi moto ekomosala nga pasi nasengi papa apesaka paracetamol namela papa apesaka paracetamol nzoka nzambe azwi pasi ya motu abambi nga pasi ya motu alobi nzela nakanga yo okokende pai te yo nalobaki no soko oseneka te kokufa nabandi kolela motu oyo lelo nabeti boyebi yango te ya batémoignage ya vi nanga naokende malabe mpo nzambe abingai tona banaloba motu pasi mais yo ozotala nga lelo ti lelo yo nzambe abengi yo osala masumu aleze est-ce que nzambe abengi yo osala masumu aleze okamusanga walukuta donc tolobake soki moto azosi sentir dérangé te walokuta non ese ekimi otikali pamba soki nzambe aponi yo meme omeli masanga akokangola masanga wana okozongela ye akanga jonas tanga histoire ya jonas fongola bukana jonas chapitre 3 eza vrai le sidi l'éternel nzambe akangi nga mutu pasi mutu yo oyebi mutu nazokoka te papa bana nanga mobali nanga apesika paracetamol esimbi te nameli bakongo nyonso baparacetamol esimbi te ekomi destination hôpital Saint Georges wo tokomi na Saint Georges moto ezosofe alors naloba vérité ke nzambe azobalanga makambo nangi koloba te nafali kaka nye nalali na ndete hôpital nakolala mpe kimia te naolela mutu landa makambo nakoyebiso lelo o nzambe abengi ngo oza lese pano oza escro naye koswano lelo nzambe abengi yo osala masumu oza lese oboma bato oza lese okosa oza lese non okoza lese te okoza lese te nayebi moto oyo papa malamu nayebi maka papa asalaka papa asakanaka te nalobi na yo tala makambo ezomona nalali ntango tokomi na hôpital bona fandi mbala moko sikoyo batiki nga papa akenda ye na ndako bino so bozongaki na bino nga natikali kaka nazolela docteur alobi tozokomprendre te topesi ye bakisi tosali nyonso eloko te moto ezosofe nzoka nzambe akangi ngai alobi yo ifo salela nga tokomi na tongo bandeko nayebaka partir ba 15 heures ntango nazolia te pasi eleki na motu nakamati elamba bakangi ngai elamba na motu badote babi tokomprendre te tocheke ye partout eloko te toyebi te pasi ezouta wapi soki moto aza na problème na motu nzambe akokotela yo nayaki na nyongo mais yo ozalaki na nyongo na nzambe ye moko nanga ngo akotela docteur kuta komona problème yango moto akotelaki nga te ata yo mpo okotelaki nga te ata mobali na nga mpe akotelaki nga te bino nyonso bokomaki desi tozotala yo kaka na moma wana ntango ndimi nangi mopusa vraiment kote wana mambambango ntango ndimi sikoyo nazali na kati hôpitaux bino bozongaki na bino nga natikali mama na 15 heures na 15 docteur aye kotala ngai naobikaka te mutu mpasi oyosilaka te bayi babetanga batonga babeti batonga nalalimi nalamuki esove moto na mutu nakomi kolela mutu nakundi mbala moko likolo apasa mutu nsoka nzambe mutu akangaki nga après minute naoki lokola mwa pongi naokai pongi mpo na nini nabandi koyebisa nzambe na ndimi nandimi na kosalela sikoyo le nalobi kaka nzoka nangi na kisi deja kisi eza jésus kisi bapesanga solo ezali kaka jésus moko pianga kisi le nakangi maboko na mbetu bato baza te nalali kaka na pasi wana nabi papa nayebi so likambo moko sikoyo nandimi na kosalela yo na koteya sango malamu na koteya nakokende soki nabimi awa nakende kozwa bible na ngai na koteya bandeko nayoki mbala moko pongi nasengi ye pardon limbisa mabe nasali yo limbisa ndenge nakimaki limbisa nga na bandi kolela na kati hôpital ya Saint Georges hospital maya miso ezosopana ntango nalobi verité nasengi pardon namoni mbala moko pongi esa nini eyibinga
après minute. Non, donc, docteur va comprendre comment tout passe. Au bango, moi, va courir au long la tête. Amen. Et Amen. Tant na lali kaka ma fille. Après minute, chambre n'a pas ange batoni. Wow. Na moko na mona banko. Et ça le quoi na lali te. Na mona ba ange wana kata chambre. Donc toi ba ke wana za wana ti deuxième rencontre yo zwaki na ba ange. À part Amen. Tant oyambi yesu na Afrique on ezaki ya liboso. Donc ouais deuxième ezaki tant oyo ko accepter appel nzamba. Tant on a comme tant on accepter peut-être qu'on sait l'ensemble. On a Kimi Jonas. Qui m'a dit maman. Il faut la vérité. Yo montre donc Kima. On appelle ça Kima. Pas ça Kimezate. So ki nzamba tangi yo. Muto peksa zate. Surtout peso tango wana ko ki muta ko peksa zate. Tata ko yate. Mama ko yate. Olela. Muto nzambe soka simbi yo. Makase sili. Talaka erna ngel koka. Oh yakarabo shendere baba. Nzambe soka simbi yo e sili na lobi na yo mama. Mbala moko na lobi tala sengi pardon ba ange babimi. Chambre nanga penze komi na mona ko ni mapata na kata chambre nanga na hôpital chambre nanga ba ange ba telemi na ba pembe ba otala nga bona mbeto siko na bwaka misu na moni mwinda moko zopela nzamba alu siko mam olobi vraiment kitoko na ko senga vraiment bandeko please partager vidéo maman na biso Albertina please partager vidéo na bi ke boze belé wana ndeko Gabriel please partager vidéo wana en tout cas vraiment ndeko na biso Raoul nzamba pambolo please partager vidéo mama Mado mama Sarah bino nyonso bandeko o bazi ozo occasion ko na live oyo eza vraiment occasion ya malamu vraiment partager vidéo mais na wuti ko basoza na passe eza masola bo eza toujours masola ya kobeta masolo ndenge nini nzamba bikisa ki témoignage no eza nini neni nzamba zwaki yo wapi mama boye esenge to basambo kitoko bona ndenge nini muto azaki bema relation na ina nzambe ndenge nini abandaki parcours na ye ya kotea siko mama na kopusa na susu mbango lisusu siko tango eko yamba Yesu obandi siko musala nzambe ba difficulté nini obandi nango ba problème nini okutami nango mami na nina zonga ka mwa mukesi bala ko na malobori ngolo basiko ozonga mwa muke okotimba mo kote wana ko za vima mala tango na ngena kata chambre wana Saint-Georges Hospital na Mbetu mbala moko siko to ba ange baye mbabona moni loboko ebimi Jésus apesinga Bible amen Bible apesinga su Bible na bwakaki alobi kamata leka bapesinga Bible ma songa musala kene ko sala musala tinda kiyo babeli babika batu bakangolama bavegle bamona kaka le même alobaka na ngai kende ko teya soko meki ko tika nzela nga mbalo ma okokufa na ozwayo mbala boko longwe apesinga Bible mbamona oki ba ansi ba yembi haleluya muko babenga nga pesa ka bona Kongo haleluya haleluya na kolo yes toko yemana Osana na mokonzi masia yekolo na biso aose haleluya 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 na kolo Yesu Osana wana babisu ba so seka babisu balobi haleluya bamisobi haleluya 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 na kolo Yesu Ozana na mokonzi masia yekolo na biso aose haleluya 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 na kolo Yesu haleluya gloire à l'agneau mami na so baloza ki fantastique ba ange ba sepeli nzamba sepeli na zwi Bible après minute docteur akuti ngai na bi am angry I need food. Yeah, you're hungry. Doctor Bipo, this is a miracle. You also say food. You also was I fine? Nabi, yes, I'm fine. Yes, Nabi, I'm fine now. Nabi, I'm fine. Dengeni. Obiki na dengeni. Ngana nabi te, I'm fine. So kati na ngana nabi atana ABC bino. Bon comprendre de l'autre côté. Pour mon délai, elle m'a comprendre de l'autre côté. Amen. Malamo nabi, bon na la la. Baye na food baye kote na food mbangu na le na sokoli na fandi biele mobile na nga ye na bana bakutinga na fandi na biki balobi tobima nde sikoyo na bali ko yisa dag mobile na nga vérité ndenge nzambe abetaki nga ndenge nzambe akanginga ye mtenga l'hôpital alobi na zongela ye apesinga Bible na kile kote ya somalamu na bandi kote na bandi kote ya tanka na bimi wana na bandi kote ya na bandi kote ya mama je crois ba tant on ezaki na ba 94
94-95 batan wana tozali na ndako na nga bato bayaka ebele ntango kana bandi koteya bato bakini yo olobi na ngai yo osalaka nzambe tala bato na ndako okosina oza vampire siko topusani lisusu mami ntango oyekobana mosala nzambe babiloko nini oleki nango pardon mami baoyo bakoya na ndako ozaka baoyo babangaka nzambe oyo lokuta bakokima yo baoya suki soki nzambe atindi otongi na kati ya bato ezaka mission eya te poko moko ya bango te mokabona ça c'est vrai oyo bakolia mpa na yo oyo balingi kristo ça c'est vrai vraiment mame challenge wana otalisa biso challenge oleki nango bamutungisi na ye na bandi mosala ntango na bandi koteya sango malamu na kati ya ndako nazoteya nzamba bato ebele babikaki bato ebele babiki mwasi moko azali na ngleterre aza kokosa zemi nayebisi mobali na ye ke mwasi aza na zemi te aza na bilamba longola bilamba na kati ya libumu na ye mobali mpe akangi ye na bilamba mpona zose rappele na période oyo nzambe abengaki wana ozalaki vraiment kovoyage navoyageaki okendaki vraiment na bapays nyonso na europe ozosalela nzambe mokolo ezali tokoloba ngo mpo tala ta mingi te nasengi mpena pardon oui nalingi kotouche kaka kote wana badifficulté oleki nango na temps wana oyambamaki ndenge nini mpona yebike badifficulté ezalaka toujours ntango mami ntango na bali kosala nzambe eglise nyonso nakendaki kofaiti ngai nake kokuta baeglise mosusu bazoyemba me basambelaka te bamama bazoyemba koma bili bozala korale bosambelaka te boyeka bobani nzembo na ndeni na bandi kolakisa bamama koyemba pardon nabandi kolakisa bamama kotanga bible ava toyemba ifo totanga bible tosambela toluka nzambe omwa tokombili kosala yango nakuti bamama na kati ya baveye awa na angleterre so basala veye mama wana atemi atia veye bato balali bato bazolala nayebisi mama nakozwa place na yo te me nayi nasunga yo nakosunga yo kuta avanga nalobaka paster moto asengaki nzela nzambe alakisi paster tia mama bushita asunga bamama wana nde sikoyo nabi te mama présidente alongwa te mama présidente azala mponga nayi kozwa lokumu te nayi kosala nde mosala papa tininga nabi mama présidente azala kaka me nga na kosunga ye biloko mike mike mpo ayeba ndenge makambo nzambe esalamaka nde sikoyo so toke na veye ale nabandi kolisa mama présidente pesaka na teya pesaka na teya omona tei na tei bato baolala te bamama bate baopundela bamama bakomi makasi ale nazongiseli mama présidente nabine tala ndenge na osala ye mpe abandi kozwa makasi eri moko mwa jalousie ekotaki mpo amonaki bamama komolinganga me nabine koyinanga te nakobotola mosala na yo te ezali eza mosala na yo en tout cas vraiment nzambe akumisama nayebi ke moye tosisa nyonso lelo te tokozonga lisusu nayebi ke vendredi lisusu tokoya kolobela lisusu makambo mosusu ya kitoko na makambo mosusu nzambe alakisaki paster végété ntango na kati ya service na ye na mosusu awuti kolakisa ye na ntango tozoleka kaka mikolo oyo nayebi ke tokokomprendre vraiment ebele mais nalingi vraiment paster végété asukisa biso na message moko oyo aza nango ya kopesa na moment oyo comme ça tosilisa tokata nayebi ke mbasima tokozonga mpona kokontinue susu message nazala yango lelo nalingi natalisa boye ndeko na nga toza na ntango mabe jésus alobi tomilengela toyebi mokolo te toyebi ngonga te tosi toteyi bino mateya ndenge na ndenge mpe boyebi bible bozolanda nga bozali oyo ayebi te nalobi so mokanda ya sophonie bakola alobi boye yo moto olingi babiloko ya mokili mingi yo moto olingi mbongo yo moto olingi biloko nyonso ozomona mokili oyo tikala koyeba biloko wana ekotikala soki oza na kriste te biloko wana okokufa ndako okotonga yango ekosila te kriste alobi nakoyebisa bino okotonga ndako ekosila te yo kufi mpo na nini mpo otiki nzambe otie ndako liboso otiki nzambe otie mosala na yo liboso otiki nzambe otie mbongo liboso alobi ezali mabe kele kotanga mokanda ya sophonie chapitre 1 tanga sophonie mobimba okomona makambo nazoloba sikoyo tokeba toza na ntango moko malamu te toza na moma mabe na mokanda ya Jérémie chapitre 18 Christ alobi azali véritable potier azobenga yo na nga toye epai na ye atindi Jérémie alobi Jérémie yebisa bango babongola mitema nalobi nani napesi na mokanda ya
Jérémie chapitre 18 verset 1 alobi Jérémie kende koyebisa bango babongola mitema na kolimbisa masumu na bango nga nazali véritable potier oyo eza verset nazotikela bino donc Christ alobi soki yo nanga tobongoli mitema tondimi kotika mabe tosaleli ye na solo nzambe akorestore bavi na biso restauration kokota ndako ne kozanga mapa te ndako ne kozanga biloko kolia te yo kobota yo kobonga yo kokende liboso Kristo alobi na ngana yebisa yo mais soki olingi kotika mabe te kende kotala kuna alobi akopinir yo okokauka okobeba okonzuluka makambo kosimba te okomona oza koteka me ozoteka te Christ aboyi yo mais Christ aza na posa koboya yo te nzambe alobi aza véritable potier yenda korestore yo oza na maboko na ye biso nyonso na mokili oza na maboko ya nzambe restoration soko tosi ye restoration ekokota longola mabe tika mabe tika motema mabe soki lelo Christ azongi okota lola te mpo oza na motema mabe Galate chapitre 5 verset 16 kende kotala kuna bafruit ya nzoto Galate chapitre selanga na fungu nango mbangu na fungu nango mbangu nakotanga te me nakopesa bino otikala kotanga yango nayebi te nzambe akosala biso bolamu tochange vraiment prise mama prise tata tochange Galate chapitre 5 verset 16 oyo ezali bafruit ya nzoto banda na 16 ti oyo kosuka na 16 ti okosuka na 21 bafruit ya molimo okosuka na 22 a partir ya 22 elobi boye nzoka nde makambo bato basalaka na nguya ya molimo yango oyo balinganaka oyoki bazalaka na esengo mpe kimia bakangaka motema na ntango ya pasi yo moto ozoteka nzoto okeba basalisanaka soki moninga aza na pasi osalisi ye bazali na motema malamu mpe bondeko ya solo mpenza bazali na boboto oyo bafruit ya molimo mpe bamibatelaka malamu basa ekenge makambo nyonso oyo mibeko epekisi yango te bato ya Kriste Yesu basi bamipesa mpo bakufa na Kriste tomipesi mpo tokufa na Kriste yo kokosala makambo nzoto te oyo eza na verset 16 tomipesi mpo tokufa na Kriste Yesu na ekulusu boye basi baboma baposa mpe lokoso ya mbomoto oyo baotamwa na Kriste ya solo na bafruit ya molimo basi baboma baposa ya mokili oyo na lokoso ya bomoto oyebi lokoso ya bomoto lokola molimo moto apesi biso bomoi totika molimo mpe atambwisa biso tokoma bato ya lokumu tokoma bato ya lofundu te tosala bato ya orgueil te merci totika kotumola baninga tika kotumola baninga please mpe koyokela bango zuwa nketo totika motema ya mabe likunia yo ozotala nga sikoyo bafruit ya nzoto yango oyo bongo nasengi bino botika molimo ya nzambe atambusaka bomoi na bino kotambola yo moko te tika molimo soki etambusa mpe boboya baposa na bino ya bomoto moto Kristo abengi atambola so na buzoba te pamba te baposa ya bomoto elukaka makambo molimo ya nzambe eboyaka bayokanaka te donc eza contre eza opposite amen nzambe apambola yo amen mpe
molimo atindaka makambo motema ya bato eboyaka. Yes. Hallelujah. Nalobi na bino lelo bande kotinda ngana sala makambo ya lingi na lingi te apeti ngai. Apesi ka piniso nzambe. Yo zo sala mabe zo samira. Wale zini. Yeah. Te, wa mo pona mite. O sala vantise. So in samba poni yo. Okota mo soma bete. Yo na ngato chika. Makambo motema ya moto eboyaka. Bango mibale bazali banguna posa ya nzoto na makambo molimo. Bayoka na te. Yango wana bolanda baposa ya bomoto te. Kasi soki molimo ya Nzambe azali kotambusa bino, bozali lisusu baumbu ya mibeko te. Alléluia. Ozasumu masumu te. Ya baloa te. Te. Et si pour Christ donne l'état de la grâce. Yeah, combien franchi. Toyebi malamu makambo posa ya bomoto etindaka. Ya liboso kindumba ya mibale makanisi ya bosoto. Oyoki yo muto osala makambo bonzoto Satan muto otinda yo e Nzambe te. Nzamba ko tindo to sa kindumba. Nzamba ko tindo to sa makambo bosoto. Soko zo sala ngo yebake za démon muto utiliser yo. Amen. Makambo ya bosoto. Kindumba makanisi ya bosoto. Pe makambo ya soni. Mwana Nzamba ko sala ngote. Alléluia. Amen. Ko sambela banzambe ya bikeko. Mwana Nzamba ko sala ngote. Kindoki. Mwana Nzamba ko sala ndoki te. Soki makambo eza na kati no luka biso basala na Nzambe. To lection na délivrance ko bika. Ko yinana, oyina ka bato. Ozo sambela mo yina ka baninga. Te eza mabe. Ko suana, zuwa, kanda, ko tiana tembe, ko kabwana, séparation mabe. Ko boyana, ozo sambela mo liga bato te. O boya ka baninga ondi baka pe bolama baninga te ya mabe. To bongo na mitema biso nyonso. Amen. Kozala na motema likunya. Yo zaka na motema likundu, olinga baninga te. Yuinaka bato. Kolangwa masanga. Lokoso ya kolia, epe mabe. Nyonso. Pe makambo mosusu ya ndenge wana nazali koyebisa bino. Ndenge na lobaki liboso. Ba oyo basalaka makambo wana bakozala bato ya bokonzi ya Nzambe te. Ba oyo basalaka makambo na uti koloba sikoyo bakozala bato ya bokonzi ya Nzambe te. Puis réponse na ba question pe ototuna ki ne bande. Voilà, c'est ça. En tout cas vraiment tokumisi vraiment Nzambe. Musala Nzamba le bio kozali clair na pamboli vraiment Nzambe fona pasteur budget na message a pesibiso today na kosenga vraiment soki tozana matoi ya koyoka toyoka soki tozana mutema ya kondima tondima pe to chango na misala na moment oyo ezali temps po na yona nga tosala réflexion eloko nini oyo Nzambe asaleli yo pe oyeba kozana reconnaissant po Nzamba yebisaki bana Israël loko moko ba ina bango ke bozalaka toujours na reconnaissance makambo oyo nga na saleli bino ntango na bimisa bino boumbu et to bosa na te o Nzamba sali yo nanga so tozana bomo elelo ebele o bakufi bamoni moment oyo te to leki bango te ebele ba to bike covid yaki awe memi bandeko na biso témoignage ebele mais na bike to kenango vraiment malembe Nzamba pambolo ndeko oyo landi biso na moi oyo na kosenga vraiment o partager vidéo oyo mbala sima to kozali susu awa vendredi pona ko partager susu message ya malamu lisusu pe pona ko continuer témoignage autopesaki lelo vraiment Nzamba pambola bino tika été Pâques malamu pona bandeko nyonso. God bless you. Nazongisi prière et pas ya pasteur Brigitte oya ko kanga biso na kati ya prière po ete Nzambe azana biso pe to kabwanaki Nzambe alola Nzambe ya bikamwa. Tozala fête à Pâques ezali mokolo esengo pona biso ba Kristo. Amen.
nzambe pambola bandeko nyonso balandi biso pambola bandako na bango pambola bana na bango nzambe batambola na se ya maloba na yo batambola na molimo me na nzoto te oyo nyonso ezali ya yo te ezonga na ténèbre makila na yo ezinga bango oyo aza na maladi bikisa ye oyo aza na baproblème ekangola ye oyo aza na susi pesa ye kimia oyo aza desi longola déception na kombo na yesu aleyamba moto faya jésus yekere babara bojembe merci nzambe apambola bino keto rendive ke ta volonté nayebi ke mutu moko apambwami ndeko moko aza na kati wana apambwami lelo amen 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 nzambe apambola tikete nzambe akumisama ndenge nauti koloba partage video ngai nazali sister Fatou pemene pena ngai ezali pasteur Brigitte Teka oyo azali visionnaire ya Tabernacle International Ministère de Délivrance ndenge nauti koloba lobi toza na événement na biso ya kitoko nayebi ke tozoka nzela eza samedi mpona pake na biso lobi eza samedi nayebi ke dimanche nde eza dimanche eza moment na biso toza nango na fete ya pake na kati église kozanga te dimanche à partir ya 15h30 ti na 18h soza na place te toinvite yo yaka to célébrer longo tokumisa nzambe na pake oyo nzambe tozo vous reconnaître ye en tout cas vraiment nzambe apambola bino nyonso na oyo bazwi libakoko na biso ma oyo nzambe azala na bino na kombo na Yesu baba gloire à l'agneau